Je dis devant tout le monde que Dieu vous bénisse pour ta sympathie, pour ta simplicité. Tout le monde. Franchement, je te dis, naoloba te mpona flatter yo na niveau na yo oyo ozali, tu peux pas faire ça. So yo te, me nde na biso nyonso eza pe te na ta Nzambe apambola. Mbote ebimi. Olakisi ke ado bandele eloko wana, ado bandele eloko wana, ado bandele eloko wana. Mbote ebimi, mbote ebimi. Sema olakisi vraiment lelo ke olingaka Karine na bolingo. S'il vous plaît, makelele. S'il vous plaît. S'il vous plaît, toloba moko moko. C'est Marc, eloko osali lelo devant tout le monde, biso nyonso toza awa. Nalobi. Na oyo osalaki lobi, olakisi bolingo na yo envers leki na yo, eza ya intérêt te. S'il vous plaît, azomérite tobetela ata maboko, s'il vous plaît. Donc bato baotala biso na live awa, biloko nyonso boomona na tableau, Saint Marc asalaka awa te, mais azwi nanu initiative ya liboso ya kolongola biso place tozalaki, aya na biso awa, malgré balobi eza prêt te, mais alobi toya kaka. Tolongwe na deuxième, toye na première, en plus assuré. Que Dieu vous bénisse. Loba, yoka, yoka, zela. Zeyana bapiaka tobibi. Zeyana Astrid Mambweni. Mambweni. Chilombo. Aleka live, loba mama. Astrid Mambweni Chilombo. Apiano anu. Suisse. Masi Mambweni. Ah, Switzerland. Astrid Mambweni Chilombo. Ah, Euti Bank. Ba 50 na me ba 10. Euti Bank. Bango mpe bima 10. Parce que biso esa 10 à 100 francs. Telema, telema. Astrid Mambweni Chilombo. Bamba, ale toke, telema mama, telema te. Non, telema, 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 s'il te plaît. Mais aza mérité quand même cadeau, po oyo namonaki lobi, namoni su lelo. Merci. Voilà. Merci, oui, je Natiela libaya live. Bibi, loba. Bibi alinga bakisa liloba. Grand frère, komona mosala na Kinshasa, tomoni na poto, biso toyeba poto te, tomona yango na TV ya na biso, mwasala mosala uta poto, mais Ofi na ndako, bibi atongi yo na ntongo. Simplicité. Tomoni humilité oyo aza nango. Leka, mama Sara, leka. Leka na mama Sara, loba na o, loba. Grand frère aza nango. Ah. Alakisi biso kolobi, même avant Karine, il y avait une grande ambiance. Ah. Donc ok, lobi apemi te, même s'il y avait un peu de petit boy na niveau ya Ya organisation. Te, ya retard, mais Alakisi yango te. Mais en plus fo loba nyonso wana asali, c'est inconditionnel. Oui, c'est ce que je dis. Donc, après, nayebaki yango te, mais ana Karine, non, c'est wow. Sikoyo eloko nasepeli nango mingi, pa vie ozeli ya kopie mingi, donc senti pene. Serviable, hospitalité. Serviable, l'hospitalité. Omoni avantage ya poto, okoma comprendre mambo ebele. Il faut yaka. Ah, fo yaka poto mpo comprendre makambo na kino nga koyeba. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est Marco. Oyebi, na ndenge akini, bibi, na ndenge akini yango, aloba te e yango osemaka ezangi mambo osala wana na poto. Omoni valeur nango, miso ya poto na matoi ya poto esukoli yo. Donc ah, ekomi normal. Oh, ah, eza normal. Omoni ke te ayaya sa sacrifice, en fait volonté. Mpe na biloko mosusu baforce yo, mais oyo esala omona moto eza kati na ye, en fait posa na ye bino boza bien, esali ye bien. Donc sentiment na ye, amona bino boseka, boza l'aise ya pamba, aozela eloko te na retour. Likambo moko bachinois basala. Mpo na Saint Marc, bachinois. Business class, nakende ata. Mami, loba eloko. Te, bachinois fo basomba billet. Ah, bachinois kokaba na pasi mama. Omoni ka nde. Navandi na bango combien des années nazwaka? Oh, nga nabombaka na nga te. Bomba bomba mabe. Bomba bomba. Mabe. Chinois oyo apesanga tombola loboko. Mère fashion. Ah, mère fashion ye azopesa kuna azofilme eza lokola mère yo kutu koloba te. Eh, ma Maria. Ma Maria. Switzerland. Switzerland. Eh. Abaka oyo oh, apesaki lobi ezalaki avance. Eh. Yo, papa, nayebisa bino. Le secret du succès, c'est l'humilité. Voilà. Amen. Amen. C'est pas exagéré. Eza poto maman. Eza poto, c'est pas exagéré. Nakosi yo. Nga nakutana na Zidane. Nazwa témoignage wana. Na ba makelele. Voilà. Mais Zidane, oyebi niveau ya Zidane. Simple ya Ti lelo azaka na top. Ado. Ado. Loba papa obi nini? Bible azoloba o eza simplicité, eza poto. Il faut expliquer. Attends, mais eza exagéré. Omoni même lobby même na baorganisation kolia makambo tout je m'étais impliqué parce que mosala na nga maître de cérémonie nde naza nazokende naotika bino dans quelques minutes naa na euh, soirée moko osala lelo donc euh, évidemment yango wana awa mais malgré ça Ah. naliaki quand même bien ah. Euh, eza quand même feti ya Karine Mokonzi Ah. mami donc euh, bana membre basepelisa bana membre obeta maboko pardon. Bana membre. Eh. Bana membre. Batomboki, balauki. Ah. Na ba mama autorité pe. Ba pe basepelisaki na ba chinois. Ba chinois ba mama autorité. Si si. Obongo mama nani? Karine, mais yo mabe na oyelaka biso bato omona opresente motu boye otie ba zero ebele. Nga nde mabe na na mafuta. Mafuta obakisa tala nzoka nde misusu oyo bayibi. Eh! Mama tika. Karine na obakisa ba zero aoya kolakisa motu oyo aza boye okokoma wana bonzoka nde eloko eza nango te. Ah! Omoni ozo koloba te ba zero eleki yo. Yango balongwa na biro ti. Excès de zero. Moto aza na ye na di oyo okomi oyo aza milliardaire. Tika eloko wana. Mais muzaki nayebi bato balongwa na bureau, muzaki nalelaki bazonga na bureau na non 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 non. Muzaki na kolango olongoli. Ah, mipende ya. Osanti kwisi bouteille. Muzaki na. Abomo to nini? Ma Pauline Shako motema papa de Chris Konde. Ma Pauline Shako aokipe nga te. Nao comprendre. Ma Pauline Shako la Ma Pauline. Abanda kokipe obanda na anniversaire. Nayebi. Mais ata même pas caillou. Nayebi. Ah, na mayo oyebi nga natika théâtre na obwakelewa. Ah, c'est ça aussi. Ah, mama. Trop de nini. Nga nakoma makambo te à part yango nga nakoma nga one man show ba spectacle nde yanga mona yebona wana ça paye. Ah. Donc voilà. On est là, Karine, mais quand même, faut remercier moi, Bato, hein, pour Talara. Bato, bah. Un grand merci. Na bato nyonso vraiment oyo baassiste nga lobi. Bato bauti misika, tout, tout, tout. Surtout komona distance, bato bauti mosika neti délégation mpenza ya Suisse. Mm. Eute mosika. Mami Sola de mon cœur. Astrid Mambweni. Oh, merci Astrid Mambweni Chilombo. Ye kuta sala biso surprise. Mm. Na kisima ki vina libongo na moni soli na kwa bamba musala. Ngona fini ni na bamba mulangi. Ndoka ndeye. Ba Marlène Kasanga ba Dani ba uti Paris. Wana ko Moni na uti musika. Na ye ti na Belgique. Mm. Nga nauti Suisse, naloba eloko moko nayebi ke baolanda yango, bato ya Suisse baolanda yango. Biso na Suisse toza na hypocrisie, tozwa neti ba Suisse. Hypocrisie eza makasi. Alors ici aleki na biso, donc leki oyo ya biso toyambi ye na Suisse, maboko afungwama. Donc ntango nga na ye awa nazwi ba commentaire ebele babi Astrid merci beaucoup. Parce que ozo soutenir, pona soutenir ye po aza mwana na biso. Omona yango na ye Karine aleki na biso na yamba ye déjà. Ah, na kenda Suisse yambanga na terrasse na ye ti na palais. Na bima pe na colis. Pe na casino. Donc voilà. Na ye José de Londres. Représenter Suisse mobimba. Boni José de Londres. José de Londres aza très Mon président de Londres. Très bien. Donc naye ko représenter Suisse mobimba. Na oyo nyonso bato baoloba na oyo nini nga na ye. Donc nga mpe namoni na miso. Donc nga mpe namema sango mpo nga namoni. Et puis non Karine je t'aime. Merci Karine, kobosana te Afilora na mobali na ye. Si bavandi kuna. Baza. Baza baotoyakala mingi. Oh. Donc un grand merci na sisaliste nde na Ah, sisaliste. Mama Mariam Salam, un grand merci ye mpe délégation Suisse, délégation ya France, ma Pauline Chako na papa de Chris Konde et puis na bosa Bato mosusu bauti ba Lyon awa, non. Angelos de moi-même, maman Sarah Chef, maman Angelos ye aza ma Angelos ta evanda. Ouais. Danger. Ah, Angelos. Kobosana te nsai mpe aza wana Nicole. Karine yo komisa mama leki na ngai chinoise ezalaka. Mama Nicole. Eh. Oh, mama Nicole na biso. Oh. Yo comme si ya bino. Donc, Mabe ya banzutu. Mabe ya banzutu, un grand merci. Eh, yemba ma tomoni no Cofax. Ah ouais? Eh, ma Nicole na biso moko. Soki tolongwe na mambo ba caméra ba nini na ndenge ya famille Payser. Ah. Donc on a des liens. Ah ouais. Si, si. Oyo ya Annie Dembo. Toujours. Obanda okota kala. Merci. Eh, Ba ya Annie Dembo. Ba monument. Eh. Eh. Donc ndenge ezalaki kala oyokanisa yango mère Malou, mère premier. Oh, maman Shaggy. Oh. Otie mosika makasi boye. Oh, kam na bato na ye. Ah, ok. Eh, ba monument ya biso. Ba monument ya biso donc. Ba remerciement. Ya Dembo, ya Gisèle Zinda, ma grâce absentée, mais tout soleil très bien na téléphone, un grand merci na ye pe. Voilà, un grand merci na Tolobi Gisèle fo kobosana te Junior mpo opesi ye mbote yo. Si. Nabosani mpe te papa Junior, nabosani mpe lisusu te na bamama autorité nyonso, mama Nana Mokonzi, mama Kabibi Mwamba, malgré mama Godelive Mujinga ayaki te, mais un grand merci abengaki nga. Bon papa moko boye ozala na aloba na oloba mingi boye papa nani so papa azala kaka azala na komba sans souci boye papa nani na Matondo. Ah! Papa Robo. Na Shintikanga pardon ya président. Oh, ya solo. Alongwa. Na longola ye. Akomi wapi siko? Bon, azotelenga na libanda lola. Ah, ok. Donc, un grand merci à maman Nancy, maman autorité. Chantal Bola, Chantal Bola. Aza kaka no azongi te. Azali na Barbara la Sissette, na pe bango ba bisous baoya. Donc un grand merci na ma mère adoptive, maman Mère Fashion des Nonnes, un grand merci na ye. Kobosana pe te leki no Leketchou eloko asali Nzambe apambola ye. Leketchou mwana wana Un grand merci na maman azwa Fatou cadeau. Ilunga, deuxième marraine. Maman Fatou Ilunga, un grand merci. na ye. Leketchou asali eloko moko ya malamu. Mwana mwana ti. Ah. Leketchou, un grand merci na yo. Namonaki malgré na sisi vidéo mobimba te, mais namonaki village Alambi a décoré atie na sucette na monoko. Ah, Leketchou. Oh, franchement. Janvier, namonaki Nadine Mukendi. En tout cas, Armand Mokonzi, Jemima. Donc, Jemima Mabele. Nene ya sala kitoko. Nene ya modèle. Myriam Mampuya, Nene ya Kelokelo ya Top Sexy. Un grand merci. Ah. Ah bon? Bapeta yango ezolongwa yango moko kaka. Eh, Nzambe na ngai. Sema kobi bapete elongwe te. Oh, elongwa nde nini na bapete na ngo. Ah, ok. J'ai ya internet. Ah. Chapeau na mona ngo. Te, Et pas Verambo. Ah. Ah. Yo ozwa. Te ablata ngo. Te seke ya ye azwi epa nani? Mado kitoko. Ya Chine. Oui, ya Sœur Mado. Yanga awa oh biso tona ba Emmanuel West na ba Coco Emilia. Ah, ok. Ah, ozwa ngo. Ba magasin nyonso ezalaka. Nalobi, eh, Ken pia nazotala. Eh, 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 eh. Ken bima. Bima po po okosela président makambo. Bima. Ken. Loba. Po yo otala bien. Ah, po. Mais koto- Acha alobaki na ngai. Oh. Merci maman Pauline Chako. Ma Pauline akeka bo. Non, il n'y a pas de Ma problème. Pauline okeka bo. Nayebi te hein. Ok bien. Merci hein. Au revoir. Un grand merci na mama paradis motema ya président Hans Luzolo parce que soki kaka mama fâché président abima te kaka président alie jombo mais lokola na ndako kimia ezali yango mpe président omemela biso babisengo un mois président sexy biso un mois mpe so balukeli ne biso ya moto bamarto ya moto double face. Un grand merci, ma nièce. Nièce nationale. Nationale. En prière. Yo mpe alobi na zeli yo prière, mais Minu nyonso elongwe, ayoki koloba te yango soni bafanatike baomona 5 ans. Âge eza normal, y a pas de problème. Bafanatike bakoseka yango. Oseka te, eza problème te. Voilà, un grand merci na belle famille na nga mpe mobimba. Un grand merci na bango baoyo baa mosika na baoyo bayaki lobi. Un grand merci surtout ke mpe na famille na nga, papa Duki, Afi Laura, un grand merci na bango. Maman Gelos, moi aussi je vous aime. Merci maman. Ya Mimi Makandalele, ya Mimi tanti. Makandalele, un grand merci Marlène Kasanga. Tsunami Dani Bokomi. Nasala moto apesa euro basangisa na dollar. Moto ya mélange tsunami. Bato baoloba Cofax, Cofax obosani. Moko bana noko Cofax. Noko Fax, merci beaucoup. Noko Baleine P, merci. En tout cas, un grand merci na Yann. Nene Image. Nene Image. Ado Yue. Un grand merci na Talvin, Talvin Kinkani. Alfred Mbunda, Refred. Monsieur le Noir. Ah. Auta pe na musika Alfred. Arnaud Mvuma. Arnaud Mvuma pas wana na pointe bayaki. Voilà, Arnaud Mvuma. Un grand merci à ye. Un grand merci. Les deux samba, les boss, oyo atindi ba champagne. Ba champagne oyo bomoni tomelaki lobi. Consommons congolais. Congolais, congolais, toke libanda te. Yaki ya boss Dede Samba wana boss nanga mon boss. Nga nanga ba boss ebele te bayaka de boss Dede Samba na boss Abeda Chuchu. Baotangela bakombo Fenek, Fenek nde nani kaka? Ah, Fenek Mokonzi na Kini. Ouais. Ah, aza journaliste. Ouais, Fenek, un grand merci. Laura Tendance, bato bao rappeler nga bakombo. Grande sœur na nga ya Laura abimaka te ma se déplacer esala. Babi Jaël Chou azalaki pe. Non, Jaël Babi aza na Kini hein. Ah. C'est sûr par rapport à ba émission. Merci na Jaël Chou maman deux fois reine. Un grand merci na Moujaki na babi mo pendende likambo. Maman Beyoncé, maman Beyoncé. Maman Beyoncé, oui, maman Sylvie, maman Beyoncé, un grand merci. Maman Greta de moi, maman Greta Lela Kaka. Un grand Baotanga bakombo ya Marie Laure. Ya Marie-Laure Mwaka de moi-même. Azangaka kimia, so ayoki eyindi alandi na WhatsApp Karine Zeme eza to eza te. Maman Sylvie. Nayebisi ye yaya. Bo maman Sylvie. Naloba nini? Yo kaka nde baoloba. Te yo loba nao na nga est-ce que eza to eza te? Nabi yaya eloko oloba ya te yo yo kaka nde baoloba. Po balobi eza te. Nayeba ta vérité. Oh, batangi yo Mike la Duchesse. Ah bon? Na pie mbote. Papa Efemi. Eh, papa Efemi kutaki na vol ya 6 heures. Azala pe. Si azalaki lobi, ye ko mutu azwaki image ya chez Mokonzi. Ah. Papa wana na ko filmer wana. Oui, Comment na Efemi? Oui, papa Efemi. Aza Tshisekedi na France. Ah, vraiment. Asala musala. Oui. Nabosani mpe te maman Tabu, maman producteur, bayaki na producteur abetaki ba tchatch ya blé. Ouais, maman Tabu, un grand merci na ye na producteur. Maman Fatou Ilunga, deuxième marraine, un grand merci. Un grand merci mpe na Bibi Kapinga. Ye mpenza efaki aya poto banda kala na yango pour voyage ka po azela date na nga na fixe vraiment date à bien. Un grand merci na la Bellissima, Christelle Fernandez, ma copine, ya B, hein, Babi Aigle na TikTok, moto na succès ya B. Un grand merci na ye. Et surtout que nabosani nani? Ay, Bibi Déjà, batanga. Ah, Mama Chacha, Mama Chala, Mama Mutaki na cuisine, Mama Loboko. Mama Chala, Passa. Mama, Babi Mama Passa. Ah, Mama Sylvie Mbala. Mama Sylvie. Ouais. Ouais, nabosani pe te. Sylvie Mbala bebe. Maman Sylvie na biso. Naomi Sylvie Darmo, Mont. Ouais. Maman Sylvie Mont ezali. Naomi Darbo. Dynastie, Dynastie Nadine. Voilà, Étoile. Dynastie Étoile, merci beaucoup. National mpe na ntongo Dynastie Étoile. Et puis un grand merci Nzambe na bosana motu te ko. Eh, Vegas. Ah, mon ex attaché. Vegas. Freddy Vegas, merci komona oyebi yaki esengo. Merci na famille na nga Consolate ma sœur. Place bomoni tosala ye baby shower eyaki epa Consolate. Ezalaki epa sœur na nga na lupango. Bomona ye bana mwa ba métis ya mindele. Bana na biso, merci na sœur na nga po tosali feti. Boyebi na poto ezalaka soki bosisi fo bobongisa. Mais bino bobongisi te. Biso tobongisi te eke na ndenge ya famille. Ayebisi nga non ma sœur, non osala ngo na mobali na ye papa Etienne. Oyo mondele Eh. abalingala. Bon, ayokaka lobana na pasi. Papa Etienne ayebisi nga bino Karine eta na yo, toi tu es ma belle sœur. Merci mpe na maman Chacha mpo na prière maman. Un grand merci suka nde na biya mami Bokopolo de moi-même. Wana metiola na biso ya la Chine. Ya mami Bokopolo merci. En tout cas papa Francine Yatembo azalaki toujours na antenne. Malgré fete na biso na distance na mosika. Merci bana Fiza, lobi balalisi nga te nakoti ndako butu bayaki nanga na telefone ti ntongo molingami. En tout cas ba, maman Odette Moziki, merci pour la présence vraiment. En tout cas nayebi te quoi. Ba oyo nabosani Rigen. Ouais. Merci na Rigen pe toujours en marche, toujours en marche. Ye azalaka na secrétaire na yo. Rigen mwana palais. Ah, mwana. Eh. Ye pe ataka. Oh, chef, obligé. Ah. Donc voilà, un grand merci vraiment na batu nyonso baona tangi bakombo. Na baona tangi te nalingi bino mingi bo comprendre ka pe manalia. Eh? Bon appétit. Ba, merci président. Ba ona zangisi. Eh mupesha, merci na mona message. Mupesha fa Ba ba la mama, la mama, la mama. Ah, page la mama. Mupesha, il fallait que ozala olingela nga bakabelo no moko ozolinga mikolo oyo boye soki batise yo. Wana Ixil. Eh, aza moto soki alingi kabelo. Baki azala mupesha, merci pour na message. Bon Christelle, obwaki eta. Fernandez Diana bokake mais commandé biloko olia Christelle nzala nde. Un grand merci na page la mama, meilleure page polémique. Ya kotaka kendaka kosala polémique ti na ndako ya Beyoncé. Osola na sœur na yo Nadine Mboyo. Si si eh. Eh, les news Marie-Laure Mwaka, Ker, Mtema. Nadine Meilleure Mboyo. page, meilleure page la mama. Asala polémique ti na politique. Ti akota na vie na. Akosala polémique ya mama na mwana mais asala yango na mayele nyonso. Intelligemment meilleure page la mama je t'aime. Ya Nadine Mboyo wana nayebi te. Nayebi te. Azogangela yo des fois heure moko. Eh! Omoni kozala na ya lokola ya Nadine Mboyo fo zaka na motema monene en supporter. Poso abengaka na yambi te heure pa kozwa nga. Ah. Ya Nadine Mboyo franchement je t'aime. Lila ma chinoise depuis Paris je t'aime. Merci pour ba cadeau. Merci na ba enveloppe ba nyonso lobi. Lobi te lelo eh. Lelo na lali te président modèle na bandi ko compter ba mbongo na sisi nanu te. Lukela ata 100 mobo wana ona live. Président, il faut to prier la ngo nanu. Te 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 ngala koka mbongo a prier te. Ediminaka. Problème ya te toboma na biso na biso. Na bandi okonte mo na konte mo na lembi pongi ezinga na kati na okokonte. Merci vraiment. Na bato nyonso bayaki mpo basali ka nde nasengaki couleur ya rose blanc, nasengaki ba enveloppe ba cadeau te baye nango, mais namoni mpe ba mama autorité bakende na likolo baye na berceau ya Versace, bapie nga facture ya na 3500 euros s'il vous plaît, 3500 euros ba mama autorité. En tout cas mwana na abotami te mais berceau na ye 3500 euros otie tembe kota na chache kota na Versace ya Versace. Babi ye il faut atambola na yango babi donc se tobi to bando kota na o bilamba kutu koloba te po bakado ebele eyaki déjà avant na fungola ye nanu te yango bomoni na boyaki bakado ya biloko mpona mona biloko eleka eko exagéré donc voilà. Merci na mon boss Abed Achou. Papa colonel Tshisekedi mais surtout colonel Tshisekedi abinanga ansi. Obongo leki na yo asali eh? mokolo nini? Respect na ye na mama Denise Betu balingi nga mingi. Abi na nga asoki eloko leki na yo te na bina kei. Abi mokonzi fa otindela nga ata de grenade bapesa Karine mpo bino boza te. Ozomona? Tobwaka yango ata na fete epanza bato abi te wana bakokanga nga moyen amata na grenade na avion eza te. Mon colonel Tshisekedi topesi yo merci. Merci na mama Denise Betu Nzambe abatela bino epuis tobosani te David Mangaya boss eh, boss David Mangaya Na Ted Tendai mais Abed Ashunga ba promesse na lembi na nga kangi. Natangi kaka po yo olobi nazoka ah, asalaki boye. Te boss Abed Ashunga. Non, nga nalongwe na nga. Même King Love olanda nga ma bati balongola. Nga boss Abed Ashunga esenga nasomba berceau ya mwana te. Maintenant ke ka magasin. Bo soko ozwi te olatisa mwana na nsima. Te abi boye. Eza promesse soki ozalaki boye nga nake magasin. Nga natindeleka ndenge po meme na mbetu nalela boss Abed Ashunga ayebisanga napona napona mbetu ya 5000 euros afuta. Ayebisanga so berceau ya mwana nga napona kaka natindela ye mbala moko. Ah, ah, c'est bien. Kitoko trop, donc tosepela trop bato tout. Ah, ya, ya. Ginette Bongoto. Ginette Bongoto, grande sœur ya Mami Bokopolo. Omoni ya Ginette wana alatisaka bana kaka bagriffe ye moko gritaka Ginette wana atindela Henrietta valise na omona botami te chache. Atindela nga banini bachemise oyo batiaka nini awa ezalaka nini te nini kombo nango nini te oyo ya marque ya Londres boye Vivienne Westwood. Voilà atindela biso bachemise ya kokangi ekosala bien moko te ye kutu wana ya mambo ya miketi zwa biso papa atinda bachemise ya Vivienne mwende totyeka Florent bo totya sikoyo Vivienne Westwood esala bien Ginette Bomboto Mami Bokopolo fille moko très gentil Ginette awa oyoki répondre wana biloko ya mikie. Ah bon? Maman bata livre sterling. Ah nga nazoyebi biso ye kutu wana biloko ya mikie. Ginette nasimbi sac ya Karine toza ensemble mokonzi. Nasimbele nasimbi mokonzi nasimbi sac ezoya. Te pesanga te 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 na vieux Blaise Mampuya apesa boye vieux Blaise apesaka ba mingi. Mampuya aza mutu na nga to wana na collègue. Apesanga ba héros na ndenge asepesaki ezala pe kotaka. Blaise aza mutu na nga. Mais président pesanga sac. Mampuya tobandi ne lelo te. Ayebi ba place tokendaka na ye. Bon, ça va. Na bien. Karine akomi kaka eloko moke so osimbi ya Evi. Oh, namoni ye na rouge à lèvres nasimba boyo te kozwa te ya Evi. Bongo ya Evi nyonso ya Evi. Ah, tosala nini? Nabi nasimba saki osaki bato ya Evi. Saki ya Evi. Bon, Bible elobi 1 plus 1 égale à 1. Edérange te epai na ye nabwaka yango na statut edérange te. Bon, so mpe tolia nano. Kende olia kasi. Pasteur. Pasteur Sof. Naza banyongo no yebi. Nakofuta. Quand tu n'es pas là, c'est l'autre. Nga nalinga mamba ya TV te ma. Abia banzuta nga nalingaka TV te. Aokanga, aokanga, aokanga. Tia tolia tolia. Abo ado. Yue. Soki toye Nakata. Ouais.